Bandeko montuka oyoyo soki bazosala yango boye selo bato bazosala yango boye balobi ke bato bauti okima awa na kati ya montuka oyo pamba te mpote bapapa bamama bandeko mbote barando na barandonete mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bebe mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko mwana oya mwasi bozali komona oyo na chawa awuti kobika na levement banani babikisi ye ezali nde bapolisier ndenga aza wana azali koloba mpe aza kokebisa bandeko mosusu mpo baleve bango modele baleve ete mpo ndelele lelo akufi alobi grâce ya nzambe yango abiki ezalaki ndenge nini modele ye azolobela bandeko oyo eleki na Angola mpo na Angola mpe makambo etali kokina mpe atuka ye makasi bato ya kabaka to bato ya groupe mosusu alors bandeko mwana oyo ya mwasi ayaki akomi tout justement mpa na bango mbala moko amoni ndeko moko ya mwasi na bebe moko ya moke sikoyo abengi yebisi ye ndeko mwasi mwana yaka alobi na moma oyo makila ezobima ngai awa naza na likambo moko ya somo ndeko mwasi atali amoni mpe bamakila matanga ya makila ezokweya na sa makolo na ye mingi te me ezokweya moko akomprendre ke ntango ekweyika litanga moko to mibale seke makila ezokweya ndeko mwasi alobi bon ye kuta alingaki akota bakota na ndeko mwasi mpa na bango te alobaki bongo te alobi na ndeko mwasi amema ye na ndako na ye ndeko mwasi alobi te ye alobi te na kotambola te moyesa totika nga na ndako na nga eza nango mosika te ndeko mwasi alobi fo tozwa taxi tokende na hôpital mpo ndenge makila ezotanga boye tokende hôpital alors mama oyo alobi te hôpitali te kaka ndako vraiment lembisi nzoto na beba moke donc ndeko mwasi ayebaki kutu teke makambo eza lokuta atali mwasi yango ndenge azali atali mpenza kaza na bebe mpe amoni baguta makila ezokontinue kokweya mawa wana esali ye na somo alobi alors fo tozwa taxi ntango sikoyo bapusani mpo bazwa taxi mbala moko voiture moko mpe etelemi wana etuni bango bozokende quelque part ndeko mwasi mpe alobi ye tozokende quelque part tobimi mpe awa tozokangisa taxi akotisi mama wana ye mpe akoti babandi kokende bakomi mwa mosika te bagarso mibale liso bakoti babandi okende sikoyo ndeko mwasi place yango mpe oyo mama wana kokoma bakomi alobi na mama wana tokomi deja no ondire bazoleka
mama wana lobi talaka na to comité a changé moi ton ndeko mwasi comprendre te mama komi na courage bagarso mibale baoloba te batie deya na kati mwana lobi awa nakufi place mama azalaka yango na kilamba kies tozoleka deja kote nini yali komema ngai bazokende kaka chauffeur mpe azokipe te abi chauffeur awa nde bisika tokotika mama mama lobi tika nanu tokomi te baleki kote mama ninga okende bakomi okende bakomi kote mosusu mbala moko kokatisa kote balingai bakende mbala moko polisi mpe contrôle bazotelemisa bavoiture batelemisi voiture wana ntango kaka batengilimisi basengi bango mikanda voiture mokanda voiture mpe ezalaki te ya malunga chauffeur balobi na ye akita chauffeur akiti balobi na bato baa na voiture alibino mpe bokita ntango bango mpe bakiti mwana mbala moko amibwaki na polisi alobi banleve ye makambo mpe change bapolisier bakangi bango na motuka na bango batiki mwana. Oi guys, eu sou a Marta, mas não é sobre isso. Preste atenção nesse vídeo. Este vídeo é mesmo um alerta. Aconteceu comigo hoje. Eu tive que ganhar forças para poder gravar isso hoje para vocês. Hoje de manhã eu saí para ir ao banco, na logística, no Nova Vida. E tirou os valores, fiquei na paragem a esperar de táxi. Apareceu uma senhora com um bebê recém-nascido no colo. Parecia muito arrasca. Ela veio até comigo e disse: moça, por favor, eu estou a me sentir muito mal. Eu tive o parto recentemente e estou a sangrar. Ela estava mesmo com sangue na mão, pegou na vagina e me mostrou sangue, estava mesmo a sangrar. E eu preciso muito ir para casa, mas não tenho forças para tal, por favor me ajude. E eu vi tipo uma senhora, não sei o que, mas eu lhe falei: não, mãe, temos que ir para o hospital, isso é um caso grave, porque o parto fresco está a sangrar, temos que ir para o hospital. Ela disse: não, eu quero ir mesmo em casa, não quero ir para o hospital, por favor. E perguntei onde é que ela vive. Ela disse que vive no Calemba 2. Eu disse: tá bom, vou te ajudar. E como tinha valores, então eu disse: não, vamos. Logo que eu falei vamos, apareceu já um táxi. Vamos para onde? Eu disse: olha, vamos para o Calemba 2, senhor, estamos nessa situação, até mentir já. Não, a minha tia está assim e precisamos, por favor, chegar até em casa, depois vamos conversar sobre os valores. Ele disse: anyway, está tudo bem. Fomos já, a senhora começou a conduzir, fomos pela rotunda da Fubu, fomos pela rotunda do Camama para chegar até no Calemba 2. Só estou a ver, estamos a passar o Calemba 2. Eu disse: senhora, vocês que moram no Calemba 2? Ela disse: vamos só. E eu fiquei tipo: vamos só? Como assim? Fiquei calada e comecei já a querer entender o que estava a se passar. Depois paramos, pensei que chegamos. Paramos, subiram dois senhores langas no carro. Um entrou desse lado, outro entrou desse lado. E eu fiquei tipo: prontos, aqui mesmo caí na real, que agora tá a me sequestrar ou vão me matar, o quê? Comecei já a fazer bode pai nosso no coração. Comecei a perguntar: senhora, onde é que está a me levar? Eu que tive sentimentos de ti, tive compaixão de ti, fui boa pessoa contigo, estás a me fazer isso? Eu só comecei a implorar: por favor, não me matem, não me fazem nada. Por favor, eu tenho aqui valores, mas não me fazem mal, me deixem só. Tentei abrir a porta, me deram já um soco logo no moço que estava assim ao meu lado. Fiquei bem concentrada, começamos a andar, eu comecei a... Olha, orar é muito bom, passem a orar mesmo. Comecei a orar, e a minha, por sorte, eu não sei se é sorte, mas não sei, por sorte, o carro da polícia parou o carro em que eu estava. Não era porque por desconfiança, era só para pedir documentos. E por sorte também, ou por fé, sei lá, não tinham documentos e mandou todo mundo descer. Eu contei o que havia acontecido, só queria sair daí. Eu comecei a chorar, comecei a agradecer. Por favor, tenham muito cuidado. Siko bandeko voiture na lakisi bino oyo na bandaki na bandeli yango mpe na tiawa voiture oyo sikoyo eza likambo mosusu eza oyo te. Bien sûr eza toujours likambo ya koenleve bato.
selo bato bazo panza voiture yo. Bato yo bazaki na kata voiture bakimi. Bakimi pamba te parce que bango ba oyo bamoni bango pe bakangi voiture yo. Eloko bakangeli bango bazo panza voiture. Non, eloko bakangi voiture bango bakimi po bato bazaki na mutuka tango ba o baye kaka bango bamikimeli deja. Bango pe balevaka bato ndenge bango bazoloba. Siko bango kuenleve modèle ya kaba po bango balobi mbala moko baza bato yo bazoteka banzoto ya bato. Bazoteka bato. Yango lokola bakimi motuka na bango bazali kopanzango na ndenge ya kosakana te. Oyo esalami wapi kaka na Angola. Bandeko esalami kaka na Angola. Situation mosusu esalami na Luanda oyo ndeko mwasi bauta enlevé. Situation oyo mosusu oyo ya voiture esalami na province. O carro dos bandidos que estão a raptar as crianças está no bairro do Mbubu, aqui no Soio. Os marginais fugiram, abandonaram o carro, está aqui parado. Levaram a chave e entraram na foz do rio Zai. Encontram-se no Macanga. Quem que está a abrir isso? Quem? Abre ainda isso. Quem está a abrir isso? Abre ainda, mano. Abre ainda atrás, abre. Está aí a porta-bagagem por onde eles escondem as crianças. Agarram criança, metem aqui, passam a fome, está aí os lençóis. Essa é a baúca, a porta-bagagem. Onde eles metem as crianças que raptam. Direto também. O produto que ele é aquele aí, o produto é só que eles usam. Intoxica as crianças, tá? Aqui é no Soio, Mbubu. Os marginais fugiram, poderiam raptar, mas não deu certo. Se meteram em fuga, o carro está aí. Tokoti pe na situation mosusu bandeko botala opeka na Angola. Ndaku oyo bomoni bazali kotumba ezali ndaku ya kuluna. Kuluna ayibina no moto te, abomi pe moto te. Mezalaki bitumba bakuluna na bakuluna. Moko abami moninga lishet, moninga wana kufi. Siko batu kaka ya quartier kuluna vandaka. Bangonde kuluna polisi sakangaki ye azana kuna na prison. Bango lokola kuluna bamemia la police. Lokola bayebi akobima na ika kata bomi moto. Un jour bakoboma ete alors bango lokola barate koboma kuluna eloko basali yangoyo. Batumbine ndaku ya bakuluna babimisi baboti na ene bandeko na ye batumbi ndaku na biloko na bango na kati. Oyo pe salami na province. Bandeko pourquoi na kolobela makambo ezoleka ya liboso tango ezoleka na Angola. Angola pe eza mboka na ngai. Bobosana te. Eza pe mboka na bino. Ya mibale po te boyeba ke makambo ezoleka na Zaire, Congo Zaire, ezoleka pe na Angola. Na Congo Brazzaville, soki bakuluna baza te, me bakinaper sur un certain bazali. Lokola kuna liberté de la presse, na makambo ebele ya kofirme, eza tabu yango tozoka te. Na Angola,
liberté de la presse na bavideo eza tabu te. Au contraire kutu ndenge na yoki na policier mosusu azoloba na chef ya police ya quartel oyo ezali na Viana na Luanda alobi grâce ya réseaux sociaux bazoyeba bisika mosusu oyo bakoankete bazotala basidadanu basidadanu do basitoyen bapeuple ndenge bazobwaka bavideo bazolakisaka kote na biso boye likambo boye. Alors bango bazokita na basecteur wana mpona koluka solution. Soki mpe bayibaki neti elekaki bamiyibi oyo tomonaki na ntiango na njeli bayibi babeti masasi sikoyo na Angola soki osali bongo bokimi en tout cas bakolanda bino ti bakokanga bino au grand complet mpe bandeko na Angola en tout cas bazokanga mpe eloko ya bien naza so na video mosusu moyena tiawo eza te bapolisier bakutani na kape oyo esalamaki na ntiangu na moi bato bazoyiba na minduki bapolisier babanda koleka na bango na jeep ntango kaka bayoki kote oyo na masasi baya bapolisier na batiktak na bango bakangi bango na minduki na bango bato bakufi te ni bapassant ni bato baye kokanga ata policier moko mpe te azoki kote kuna ezolakisa professionnalité ya polisi ya Angola baza bapolisier ya kokompare te ata na ya Congo Zaire ata na ya Congo Brazzaville. Loba babwaka ba oyo ya Congo Zaire ya Congo Brazzaville mabanga mo général Ndenge. Alors bandeko eza pe na video mosusu video wana ezali modèle ya bacriminel escroc modèle bakangela Pasteur Denis Lesi na bamutuka ya kitoko koleka kutu ya Pasteur Denis Lesi naza nango pe awawa. Me bandeko eza très important tina ba province ba policier fo bazala en forme. Pona kozala en forme ezosenga nini? Ezosenga eloko ya liboso salaire na bango erataka te. Pe likolo salaire na bango ba prime na ba oyo basalaka mosala kitoko. Bandeko na Angola salaire minimum ezali. Na Angola salaire eza na limite nango oyo yo mutu moko te akoko futa mutu te na se ya salaire wana. Ezali. Surtout ba société o ezali penza eyebani société. Salaire minimum na Angola ejouaka rôle. Ndenge kaka ba policier balobi chef à la police alobi pona salaire ya ba compagnie mosusu ya sécurité ndenge tomona na Congo ba sécurité ezali ebele ba service neti balikonzi protège. Sikoyo ba portail plainte ba société mosusu ezofuta salaire moko oyo l'État tia te ezofuta na mwase bakolo société bapesa explication te bato mosusu tofutaka bango na se mpo na modele ya likambo oyo asali kote totindi ye mpo na makambo ya sécurité. Mais lokola loi mibeko Angola ekipe te so botindi ye wapi pa ya papa robo to botindi ye pa ya na ndako ya ministre ekipe te. Bango ekipe soki bofuta mosusu mbongo ebele bofuta. Mais mutu moko te akokozwa salaire moke au limite au l'État tia. En tout cas bandeko
na yebi salaire minimum ya bato service à sécurité te na mokola lelo. Mais ngai na yebi ke na Angola service non salaire minimum ya Angola salaire minimum oya se ezalaka $300. Modèle na yebi na 96 tango nazalaki na Angola na tunaki ba salaire minimum na bato ya l'État ponga nazalaka pe na bato ya l'État kuna ebele na ba mikonzi pe ya kuna. Salaire minimum ezali 300. Balakisaki déjà ba service ebele oyo ezalaka 300. Mais bato wana parmi bao bazwaka 300 bao bazwaka 500 bazali na musala wana bazwaka pe $1000 na musala wana bayali. Mais nde bakofuta bango jamais na se ya 300. Donc tous les mutu na Angola eza bongo na se ya 300 okofuta mutu te $300. Bandeko wana ndenge ezali na loi ata yo tie boyino na ndako asalelako musala lundi ti dimanche to lundi ti vendredi foye ba salaire minimum ya Angola eleki $300. Makambo te lobaka za boni nanga na kofuta $100 te. $300 to 500 to $1000 to 10 000 mais na se ya $300 te. Alors mibeko lisusu ekwei boyi balobi bazongisi compteur à zéro na makambo etali santé. Ndeko soki yoke hôpital na kati Angola makambo te lobaki o ngala lobaka portugais bien te biso balanga batetaka biso bien te rien. Semaine kako eleki kaka ba video o ba passia ba filmaka. Bien sûr balingaka te bato bakota na ba video kuna ba filmer so ba moni yo ba fundi yo bakangi yo. Mais entre ta police ba police tango ba moni ba video ya bongo ba moni ke na ba salle d'attente bato baza maladi bazo baluka wana bazo souffrir bazo zobango rapidité etant que baza na urgence. Alors muta filma ki video wana bakangi ete mais ministre la santé ya Angola balobi tolérance zéro. Tolérance zéro. Zéro zéro. Bango pe balobaka chiluba. Donc tolérance ezate na makamba bongo ba comportement bongo. Et soki kaka bongo te donc bato bazalaki na hôpital mokolo wana tango video wana esalamaki baza na makambo na justice. Yango bino ote nga bakotetenga bien te po hôpital na Angola ezofele so bamoni yoka na elongi boye te na Angola lwa moto ezotinda mibeko moto ezotinda ozwa traitement ofele. Soko omoni négligence batete bien te kende porter plainte. L'État occupé makambo wana porter plainte. Oui. Na Angola eza na mboka yana bani babenga balangi nyonso ekimi eza na nini ko bon mayuya nde bamboka to elaka bakoperaka pe mais eza illégal. Mais eza na makambo ebele loi fonctionnaka na kati ya Angola même na ntango ya guerre même na moko ya lelo. Donc bandeko nalobeli yango en plus bapolisier partout na province ya Angola tina ba village bazwaka salaire na bango erataka te pe baza na ba bureau oyo ba condition ya bien intili na tiela bino awa bobeta n'importe quelle police bureau ya police ya province nyonso bolingi
na kati Angola mais bo comparer yango na bureau ya Kasongo te oya Chikapa bo comparer yango ata moke te bo comparer te pardon surtout ba papa wana pe ba mikokoli bakoza na bango ba jeune mais ba futa bango te bakomi na mitu ya bango ba mokatimbila wana bo comparer te bo tala kaka ba policier Angola eza poto te ezaka ndenge moko na Congo na ba diamant ndenge moko makambo to ndenge moko tout d'abord eza mboka nanga non alors tangu nazoloba nayebi Zaire ya mboka nanga tangu nazoloba nayebi Congo Brazzaville nayebi bandeko botika na kimia à suivre. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana chaîne de kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni amandaje. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana chaîne de kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni amandaje. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana chaîne de kitoko ya boss na JP Kiama ta ay boss de boss ya ni amandaje. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.